Voilà, merci beaucoup. Bana Congo, Bandekotou, Bozolanda Biso partout à travers le monde. Tolobaki, Mikolo, Totambola partout. Kofouye ba information, kofouye ba news. Baranki nezo régné entre ba filles internet. Tomoni Manike, Karine Mokonzi, Mbutu Mbutu, Balobi Sinchakapashi Songi Songi, Balobi Jaeli Show, Songi Songi. Balobi Jaeli Show, objectif est là Kinshasa, makambo nyonso eza ko simba te, azui producteur moko, azoko masolo ya financement te, na kombo ya Willy Musheni, o alobaki ke ache budget belé, film ezo marché te, awa pe to robeta lisusu masolo ya Jaeli Show, ndenge babimisi ba secret, azalaka pe mukala ya fifisi wa na niveau ya Afrique du Sud. Donc, Torosola toujours ma solo, Nakati toujours il y a émission. Tu remets un parcours à Jaeli Show, tu moni Jaeli Show à côté par Tracy Mbelenga Pro. Tu dis que la télé, réalité, et comme il balai, il y a Karine Mokonzi Mupanzi, il y a Jaeli Show Mupanzi. Est-ce que il créer Mbutu Mbutu te Nakati ya City ya Batu? Tu éviter pour commis déjà ba adversaire Karine Mokonzi koto na ba show na e Jaeli Show pe koto na ba show tu éviter soke ko panza bango mais ndenge na monela masolo oyo ko suka toujours mabe na pesi merci na bino nyonso tout bandeko oyo bozwaka terre Rolanda biso mbote liboso na ko pesa Sœur Pauline Lumumba na Genève po mikolo nga pe na Genève na benga ngoka Pauline Lumumba. Donc, ce qui n'a pas été Pauline Lumumba, boye baka déjà que Genève, te obengango kombo Pauline Lumumba na pesi. Adel Djogo Bagou danger, Adel Djogo Bagou danger na France wana, Nathalie Neymar na Texas, dabi ke vena nga Jimmy Bella ou patron ya munene na kati ya Jobour. Donc wana boss de boss ya Jobour, Jimmy Bella ou passé ilolo car ya mbongo na Cape Town to moni pe champagne overdose. Jaeli Show ya to sola na mwa muke na pesi champagne overdose ya Jaeli Show pe bambote na pesi Trezeguet Muzala Demidie viens nga Louison Mbata Youssouf Pourada balobi bato mbongo bangwana na Afrique du Sud. Jaeli Show Rofanda et Louga Makamoboni. Bien, bon. On va bien? Très bien, comme d'habitude, normal. On reprendre santé qui toko. Pour autre chose à la bachoke, bachoke belé kaka. Bakala mingi te awa bachoke uti ko tungisa yo. Yaba makambo surtout belé ozanango. Ngana za choc te. Ngana za descendant ya vient biso mo pa o mokonzi. Voilà. Comprendre. Dans son atalika niveau ko fait za choquer anytime. Niveau ba finga niveau chaque jour na internet na monde. Comme ko fait beta mara. Parce que tant na mona niveau gérer mara munae. Lo wana za na descendance na ye. Et lo mo telekela, lo mo pete chokanga. Surtout son na problème. Azara le premier yo komelanga. Yangonde succès. Yangonde sala yo ki yo. Donc bo yango te tikango za bon. So mo biloko beta wana atana mona ka eti. Mais une fois que tu as déjà un message, à sentir que Jaeli Show existera, on dit quoi attaquer, ça c'est moi, école de Kofi Olomide. Voilà. Et le mot est choquant. Jaeli Show, Otoyebi, avec beaucoup de valeurs, tu vas payer partout, à travers le monde, mais Jaeli Show, comme fille à déception, nous sommes sala, et aussi mbaté, Jaeli Show, aux hommes mekarotia lokolo, ba place et aux hommes meka. Makambo nyonso zo marché te. Ozomona te ke blocage moko quelque part et côté Lyon na vie. Te ngana kana blocage te na rande na benemi. Mais kana blocage te ngalelo. Produit pour la kosilisa, nduta, tampon, bouton, chine de cheveux et kiti na 5 000 et 10 000 francs. Ondeko, oyoka kalisusu soni te na nduta. Kozala na nduta tombende eza kozala vraiment salité. Obésité eza maladie. Tala nenge okoma pema libumu lokola mwasi ya zemi produit naturel ezali ekosilisa ope constipation yo kangama kaka na ba mèche perruque chapeau produit naturel ezali ekokolisa yo suki olela ba poil olela favori
favoris, c'est possible. Beauté à moi si, ezalaka nde na suki, na perikete. Yo mutu mine toboka, kali dentaire nyokola yo, munoko solo, nzoto solo, produit naturel ezali. Tozali pena, anti-tabac, anti-alcool, pe anti-bangi. Di nouveau, élargissa pour homme, longueur XX. Vimbisa pour femme, Yamado, Tozali, Tilolo, Kalemi, Goma, Kisangani, Abidjan, Kinshasa, Bengabisona 089 86 27 692 081 99 91 102. Na Brazzaville, Bengabisona 05 360 82 26 04 487 51 15. Kozala Nanduta, Eza Kozala Nini, Salite! Vraiment salité. On comprendre que na cause d'un entourage mais faut na na réserve ngana za déjà gel chaud na blocage à mon côté na baki na sa théâtre té ma bokete na tourner film so taliba américain ba beta ta ba 4 ans à tourner film moko mais nga et que ni moi rapide dernièrement na autre zala 3 jours passés tozaki libanda Pullman bato ba journaliste bazaki na nga ba yebi ba vient ngai otozaki na bango ba mona ndenge tournage à film ezaki to bandaki ngo de 21h à 23h30 to kata ezaki partout to tourner na ville wana ba mona ba matos ya A+. Ba mona ki pasteur oyo munene ya mboka oyo ayaki wana na do ayena cortège na ye apesa ki mututu azaki wana azaki pakolos na ye et puis bato tu nga usual chose wana pasteur on habite ye mutayeli biso ba matos oyo A+, ye mutayo baksa mbongo na kona sadi na yo comprendre que ngai fona za katake po baterminer ne ba ya pembe na nga va na nga na ndaku na yebi na nga teke pasteur mo atala nga libanda pasteur mo boya ko va na biwa cliquer atali na niveau na ye aza à cause ata numéro 1 na Congo na minitio na niveau succès na ye bayaki na mawa bazongi ne sengo nasalie nini nini anga malonga ken pardon na bona polémique yo loba na yo ngai na flashe ka batu muto yo zoloba so que non mutabuzo banzambe la ngai nga betsa li solo la ten comme mutete ma munezo kwa ngashaka yo sadi kotala tangela ngana toke musika te tangela ko ba pasteur wana ponga lobika so na tangate pour la bonne avoir problème yo yemba là et ça kate michi bon tu me na six problème te quoi ça dit na monnaie pene que je suis à la maison pasta munene bongo atala nga et puis abenga nga na numéro na nga abaxela nga bongo atina nga ba matos ya A+, donc na vraiment nga elo mo te chokanga oka contrat na plaisir pour na bi ke kala mingi te ma solo ndezo banda na ba ngo ke wata na be so mama pasinde bandi ça dit mama pasinde bandi ce qu'on sait lo comme munene il faut s'attendre na makambo belé ko ya po étouffer oye ko ya mu pepenyo so ya parce que yo simbi bato ya munene ko isa bato na ote continuer chemin ça makambo bato bozela so ko tena distraction et quelle distraction ngana na nga fi eli puta te ngana na nga fi flat à $10 te ngana zala jamais pe mu kala mutu po ngana za no teti numéro 0 wana to kende malembe o comprendre na tana ngene na bureau pasta na zaki ngai na master na ngai to komi po buzobe zalate master na nga Sheraton Lorvet Kiba yena zakane partout depuis Afrique du Sud fi o ningisa jobu mutu mota le qui est sa concurrente Lorvet Kiba Sheraton na masana Francine ça dit tozaki na to kei pasta solna biso kitoko pakolos na yo yango bata A+ yango mikolo na changer na la télé wabi fona la ta classe jali show ngai ya émission na nge déranger te ponga mingi ezaka ba question na kundola kaka ba place ezaka ko batama oka pe mo banzembo nzambe no ngana te mo jova biso to ka mingi ba cantique na biso tenga lobi na ba frère en Christ taba album ezobeta mikolo nzembo nini ozoka ozo sepeliso mikolo ata mo muke kaka natela yo motema poto ka ngo pena ya moto ke boîte me va chango natela yo motema ça dit wana nzembo nani ya pasteur Moïse Mbiye. Voilà, merci. Merci beaucoup. Bana Congo bandeko tu o bozolanda biso na kokota na nga polémique te. Poto yebike na ba pasteur pe bakoti na mulongo ya koluka kaka ba fille ya ba internet. Pasteur na vraiment na yebi na nga ete.
nayebi na ngai ete kotangisa nga pe kombo ya pasteur moko te na boyi parquet ya Gombe nakende kosamba. Siko numéro na yo Jaël Lisho, numéro na yo. Pasteur wana a trouvé ki yango koma ye tanke mosali na Nzambe, azwaki contact na yo ndenge nini? Michel Tosalara, affiche toujours le numéro na biso. Mais voilà, à vrai dire, j'étais à la maison, tu as bien un journaliste épais. Attends, ma petro, a bien un numéro moro boye, et ça privé. Bazan a besoin, c'est analinga pena ba privé. Tu as besoin de mutango oyebi yaka. Na ke petit bandal, tu as un journaliste, tu solo, tu planifies, c'est un mutango bien, ce qui va me zayer. Et comme ça, tout c'est non. De mon appel à 18h. 18h après cortège et Zubiso qui petit na bureau tu comprends que eza pasteur oyo tout solo li na talarayo na sepela na yo ba filmer non mais na limite ko ta ba délire ya ba bêtise tout ça je t'apprécie avant mais na katikati na komeko bayo parce que koma ki trop ba buzo ba tout ça aibisingai oza lokwa mutu oza Moïse faut bimisaba na Israël ça dit au côté na distraction te atenga vraiment oza étoile oza yo oza na bâton ya makambo ça dit nyonso ya na entourage na yo eza distraction ceux qui nga nazaki mobali na na cause à distraité parce que na otala yo je vois l'argent je vois le toile je vois l'avenir oya otia idée ya tourner film lelo batutu ba osala pe ba télé na bango mususu koma mais masanga kari na banda télé réalité ne avant lelo ba télé réalité et koma ebele yo ye na idée tout ça filmer affiche nanga kuta sika ebi ma déjà d'ici là on le kalango dimanche na émission Karine Mokonzi tato solo le bisinga ina lingi to za distrait na tala bino tout mais si je t'ai appelé parce que j'ai senti quelque chose et pas na yo moi je veux que obi ça filme moi je veux que on continue d'études même si on en internet je veux ça la différence et puis ngana lingi na tang so ba classe mususu o ngana lingi place au coma c'est là tout banda étape par étape ngana bisie so na pe film mususu pas tonenga o lingi na selonine so na zema tumususu ndeti via na zo epsanga o le ba atindo poto ngabite ngana sama makambo za très important na bisie telanga kaka ba panneau ba panneau langa ko selinga fiche à qualité et wana proposer même pasteur wana auto sola et puis affiche nanga na lingi ezala affiche o ebimeli boso te to changer affiche et puis nga ko tia kombo nanga te apesa nga signe o no tia elaxe ke yezaye o baninga le pe musu ba comprendre que c'est lui c'est la pardon apesa signe o yo tia poto ebi ba signe na bango mingi za ba étoile étoile kenda boye sala boye ba please que ocha na katikati likolo na fiche na fiche no cha eloko eza symbole o entourage ne eyebike o lui eza ken pia na lobby étoile sini ya ba pasteur ngaba étoile kombo na ye ba breja ngona ndenge mo boye o ye bandeni faut saka mutoza ne poko pasteur ngwa pekisa ki kombo ne donc otanga te non ata eza respecter otanga kombo mosala njame munene na télé comprendre donc aza muto yo na olala na sengo na olamuka na sengo je vois que il y a des gens au bazana mboko yo balandaka biso d'où alors faut na zonga na ligne pour nga kasaka total mana poto azien alors que tu appelles la batnakin bazora péter au cliquer à tel biso tanga conseiller ngai alobi ebele na yokaki nazaki muto fe na yoka tanga bisinga faut zonga na ligne il faut zonga la fille oyo passer na yo ya mabe bien nini oh lingo sa siko ezipango voilà na meke pour soigner na psi non ba parents nanga ba lobsanga souté ba sœur nanga ba tutu ba comprendre que na yoka bango soni pour ba mensonge tout c'est sur internet et ça vraiment hôtel bobi oh mensonge mais abisinga ne répond pas toi tu es tout boza et belé mais je t'ai appelé parce que je sais pourquoi on se fait que baboto linga pe fiancé na ngai alandaka nyonso nga mutu ngai pe baboto lio fiancé na nga naza makambu moi je suis ici à la maison ngande makambu ça dit nga okosoni sanga na musika te fo ya place naza lokwa naza gel show naza makambu po meka nga fo ya na mensonge ebele fo kosa mokili fo kosa monde si qu'on a comprendre que omoni ata adversaire à Roger pas meka Roger bien fo ya pa na nga so ya pa na nga et que je suis faible au kitisa Roger mbamoko on comprend nazala ba texto tous les jours on sentit que opena
adversaire à Joy. Ce que pour akiti ça y foyer pas nanga. Depuis que nous côté déjà ndako donc son azaki fille mo faible. Le roi bango ndé dans simbise ba touche avant ni quelque part mutu mo pa ya pesi mbote or kalianga. Ce que le roi na misala ke ngande makambu. Ezaka pas rejeter na sala ngo et même Trésor mouch ex nanga yebike. Quand j'étais avec Trésor, je peux pas déconner parce que azam mutambongo azo ça ba business ya ba monde na wana za batne so ki ngana ko ici bato yenda yoka soni. On comprend. Ceux qui bossent à délire, à bêtise, n'a pas chez Roger. Moi, je suis pas Roger. Moi, je suis Jaël Koki, Jaël Cholelo. Roger, ça Roger Ngandou Bikila. Donc, ce Roger, ça bêtise. C'est Roger Ngandou, c'est pas moi. Pour l'avenir, moi, j'ai mon enfant, mon fils, oh, otalanga lelo, otalanga lobby. Pour essayer la té. Roger n'a pas ça déjà ba jeune fille. Donc, ceux qui m'ont année atelier une fois internet, que papa bêtisé. Et ça sonne n'angate, ça sonne entourage n'a place au fan na ba camarade nae, na makambu nae. Donc, ça c'est pas moi. Et ça business n'angate. Si tu crois que au salé lo mo peut être déstabilisé nga tango bolinge ex nanga na kase bovana na ex nanga ake abimina yo pa bosilani oyelelo obitena sotena kena kingandi ngana bim ozata na 75 mibali ngasiko ko foke na mensonge belé mensonge obeta yo mo conscience no ba kosa conscience te obi ke na okosa la gel makambu yo mo yebi poto okosa mo kilimeta okosa nzambe na conscience te vous comprenez si réellement oyebi vi nanga oyebi secret nanga mais betango à la télé si réellement oyebi que gel sort avec kingandi mais betango à la télé pourquoi que on a si mais cache pour on a face à face na caméra donc on comprend que eza babuzo babani na niveau na bino te donc ceux qui ont ça bêtise na Roger tu crois que eza ko affecter ngai sauter na Roger que n'est pas pasta wana sauter na no Roger les kana pas muto aleki isusu ngakuti na opesa na lo sauter na no Roger kende papa stawana et englobé na makambo ebe te na lobi boy koyeba yo c'est trop dire hein? Mais sauter na Roger kende pa pasteur wana de ba pasteur ana bazomela batu pe ba nkoro te ba pasteur ba nkoro te eli kambuya ba yeba yo na kombo na yo ora étoile ken ngai naza la seule journaliste na lobango verambo moko verambo ayebana mais ba tutu ba kena ko interview ngana kena ko interview te ngana ko sa l'émission na kacha lopango ngo elekisa ba fifi busa elekisa ba ser na BBC automatique systématique elekisa ba bijo na pate elekisa ba Valérie Lito siko ngai kamukeo kamukuse o ya suka na ya na suka mais na koti na parcelle na bina yo sa l'émission na kacha lopango il était le premier au bimisa champagne na munene na teli Frank France Temai yebi o eleka kuna yondo mema bango osengi kofi atourner na bango atourner kutu te ya yebi sa bango ke boko tourner na gel chez moi pour la kisakaza moi na ndako tamsu moki lobby e roloba so na zate bien na kufi et puis na yebi ke loko sala ezaki loko munene tikala chiffre le lo so dae na tikala na bord na ngavi abi faut expliquer moki ponga bina kana album asindi na ba concert musuna bakata bana zalate abi faut la moki ke te ma fille voilà pour na ko bundele pe na mutu bo boy na ina défendre na takilo ko attaché de presse na na lopang France Temai ko ta ba ki reta basuka libanda baboya bakota to sala émission bisa champagne misa ba verre na ya sika o amele la te ya le show to kende malembe vena nga Louison Mbata Adel Joko baku danger sœur na biso Nathalie Neymar bozolanda biso Pauline Lumumba mwana papa héros national Emery Lumumba bazolanda biso nalingi natuna question moko bato ebele vraiment baoze la question oyo Jean Licho lelo soko kotaka lupangu ya mopao tokaki eza na fille moko boye oyo bozalaka comme bandeko lui yende mutazala memo pa kofi na bomba nanga kombo te Glory Olangi ndeko na yo yende mutu amema yo omona kofi pour la première fois peut-être na occasion wana pe Glory anda sengela ki peut-être pas kofi que non basa l'émission na Frankie awa po Glory ande mutu alakisa mo fleuri tanga na bina Glory obina en cette émission ba maso jongo ko tabino bwendeni ba maso jongo e ko tabino ndeni enga na bina chef Rambo mutu mota laksanga kofi le midi ni danseuse ni nan na eba kofi ngamoko mutu mota laksanga et puis kaye ayebi jour e be ba Frank ya ba Freddy Akimbe ko ba Freddy akufa o wana na Karim Mokonzi guerre to vana ndaku ya Gloria amona téléphone na ngeso na muta benga Verambo pourquoi atangelanga komba Gloria atangelanga qu'est-ce qui se passe entre Yona Karine na lingi buzo banate je veux te voir maintenant kala to kenda ba ngai Gloria na fe nga babu ya nani o alendele to
tokoma tina palais azate aomona nde baka bongo batutu bayebinga tobi tolande na Saint James tolanda na Saint James Road kiriku témoin na osona vera mona anglais to boy na biso interprétation bato bayoka nakute na studio azo panza teke makata studio bima apekisanga bisinga nali ko yoko na polémique tena iko ba anglais nini mopa lobaki to sole point ngalobi lobaka anglais mwanda mbo yebisa te ngama mto sona fe nga na ko beto na télé te wana zaka papa nanga bongo secret nini yango lingako loba nazobomba depuis banda pe ba secret ngo na ba pe blablabla moi je me fâche facilement na ko silika siko na se déchaîner après 5 minutes na bosani na bongo po bible bi batalo kuta na bato balala na kanda ba kota bokonzi na ete sali na ko silika siko na sisi dikamango siko so na na tort na luko na mina zaki na tort limbisa émission tozo kende ne malembe namoni ozoluka wa mbrienga mutu Karine Mokonzi aza attaché de presse ya héritier yo toyebi ke yo na Karine boza ba master yo po lukaka un jour oko attaché de presse ya artiste musicien moko munene lelo to moni Gloria a se pointer wana place ozo tout atolo wana vie na ngande na yeba ye lelo kotangela nga bakoma batu mususu te oyambinga bato basutukeli makambo siko ngasi makambo ba bosana lelo ya 2017 ngana salongo déjà ba 2013 yo ya Michel Show na moi le roi non lo baté mokile mon ndena vandi calme bato basutukeli makambo ngo siko ngana salongo déjà ba 2013 ngana kota le pont Frank Stema ya patron a expliqué nde ba yamba biso ndenge to solo la nde ba pianga champagne nde ba loko balongola biso pakolos ngana sa émission na Pacho RFI mona muteketa le grand fumu to vandi bona bandal vena biso ramba oleka soki taki bango alinga telema voilà alinga telema potanga mo da Pacha bengi ke verambo alinga telema te sali mutu na mutu yona bi mokonza ko zaka moko me esololeli na yo na elobeli na verambo telema pe ba serimo Pacha beli atelemi yozo ba soki Pacha beleli anga telema te fatelema ka Pacho RFI belela atelema poto zaki en pleine émission ngala Pacho RFI vous comprenez bango ba telema ngana bana masola ko fena mi de ngai gloyo langi Dieu me voit moi eza ngo eza tongo gloyo langi abenga ngala téléphone to kutane pour la première fois to kutane émission ya vena bison émission alendele na zo tourner na lende na RTVS na yebi gloyo teke to za ba parenté ngana émission to yambi bango na Frédéric Kimbi to si émission RTVS grand frère nanga bofi bosanga bisinga Jael Show omoni yana biso kingande mona ne yeyo gloyo omoni oncle biso Derek que si mona ne uta frère d'ici lieu c'est la famille mbote to continue ba to solo na téléphone tout alende le benga gloyo azolu ka numéro nonga o me pesa ende konanga apesi to bandio solo la ngana bandi ko attaquer ngana yana ngana idéologie ya ko attaquer ba adversaire à Verambo ke ba beni tout ça boy wana ngana sa be mission nanga na za plus ko attaquer bato bataka Verambo et mes missions motama la poto la bouche autorisée sans polémique à tchanga mbala mona la bouche ke botala ex danseuse à Kofi à côté makamba Kofi tout ça boy Verambo benga la tongo lango mama Marie va benga la poto na Londres tout ça na bandi da 6 ya makamba Kofi ngana diembela pas Verambo na diembela chez Verambo et na diembela la kangi wana et celle que ba journaliste ba komo lukanga to sa émission Gloria ya na flat nanga première fois to sa émission aya Jael photo c'est émission moko na yamba tout ça boy avant émission c'est la famille to yena na chambre to beta ma solo azo mena XL ay bisinga tala boy Karine bazo ko attaquer nga bazo tinda batu pona minute na Gloria zaki yemoko batu tout bazo ko attaquer bazo ko attaquer ndeni nga na ibina mama internet to petro tenga na ina mama Verambo tout ça abetelinga makambu ndenge elegana na internet Nathalie que yaza yemoko bango tout ba finga mutu moko comme t'es ma sœur no kota bitumbango et c'est l'autre chauffeur loba ngana zaki na ndako Sonia Ndinga Dieu me voit to beta masola vérité to tika mensonge Gloria sa téléphone a fini déjà enregistré j'ai le finga mutu yo lobele mabe yemoko lobeke mama leki nanga c'est ma fofolle dans soki bo meki atomboki héroïne à comprendre que Jael Show elle est importante wana atanga pa ebisanga déjà que non voilà mama leki nanga sa koti bitumba nanga imuta ko meka susute quand je suis venue na kota bitumba Gloria na ataka mututu ataka Gloria langi c'est ma fille tout ça muta ko meka na ozama be baba tozo continuer to ça ki na Gloria na groupe la biso to créer maman na biso Gloria zaki si aza problème ayo lukanga tala boy Elvis tout
ça boy ngana finga na Elvis na bodio Elvis ayebi on a singele pardon que oh comment beaucoup ça ba bêtise boy gloire ti nga ba voice na bité nga solo na les news te na continue les news voice na ngate pour écrire buzo ba akaso na bondeli et simba te na kota o fakina kota na loba o fakina loba na moment na mais je savais pas que ndeko na ngai makamuna ye eza na sima na ebete tout le monde m'appelait toi avec gloire bo ou la te hey et c'est là que Karine pas comprendre que adversaire mon bimi azo ko attaquer nga fort na bimi Karine a tindi grâce te moleke chuba ba finga nga Karine a comprendre que yende makambu a cédé succès tangu ba finga le monde compris que ba soni na gel chomo bo mama leka gloria mbala mo Karine a tekelinga succès a tekelinga succès na attaquer pour la dette fait comme fio finga Karine et le ngol kamba gloria donc ça dit nga na lo vera mbona ye na telema na kanga ko na nga gel cho telema voilà jou vera mba peksa ma attaque na Karine tout ça boy j'ai compris que vera mba asole na Karine avant nga pona mona ba photo ba esili vena nga héritier watanabe mukonzi na kenda kuna ayambanga to solola yo na Karine bo lani papu jafinga boyabi boza babasi yoza makambu yaza makambu bosangana et ça bino bien papu chaye to sangana apesa Karine apesa mbote to pesa ni mbote c'est bon lobby nango faka ya mangana RTGA na pesi mitindo vena biso Willy Musheni na héritier watanabe nako bebisa elo batindinga te Karine yambinga to sololi to vani to solola bandi ko expliquer nga sko yo ofinga nga tala makambo ezalaka boye ya babi ko yoka litoyi moko ebomisa bat voilà na gérer situation na mekana no Karine na meki Karine aza trop ouverte afungola téléphone na ye ota je t'avais choisi bengi je t'ai Jimmy Bela bengi Karine solo na WhatsApp avaina nga pembeni po biso mbale to abata mo ba grace ne longue surtout kabwe mo ba blona surtout cha wana ba miel tout ça azana miel to sa ba buso ba biso me téléphone ne sonné a so na WhatsApp ba numéro na so la ngana o mona ke a solina tel a répondre tel azane na ko banga te ke oko muyibe numéro oko e ba o solana nani azane kula tani mo sa senti ona zo azana ba fanatique ba otinde bambo to komi ke Karine to ke tika nga place tel a ke tika nga so to longolo muke to ko kabula gel show to ke tika nga place tel to ke bo a poser mo kama na gel show ezo linga ngate Karine gel fingo va le passer nga pena tinda le ke twa finga boye to seki akomo fungola nga pe ma mususu nga pena yele ma mususu babi to sangani to baksani ba un plus to comprendre que to ko tambola chemin moko c'est bon ngai mutu amema nga fa verambo te verambo ye moko aloba gel c'est master ce que wele lelo wele la me na ba groupe ya vie mboza avec très attention ba gwa vie za mwa mbilinga verambo za mutu moko vande siko ba pacho ya fi ba yebi lobi pa baluki na so babi so ba auto gérer au voyager au sola na ye oye au sola na ye na baguna ye za nini arabe mutambilinga ako sexuel bagwande nini na ko pa bagozo lobela na terre quel pena monde comprendre mon no solo la ngai so ko finga na bagi na répondre sous est-ce que fona comme na bande ko éclaircir batu pona moni buzobeye ngai na fui d'ici na na fui d'ici moi muke na yeba fifisi wati o comprendre nga na za gel show na yote cameraman bendanga zela yo mutu boza tambola ensemble pen zela ko borombuyenga cameraman pusana o moni makona nga makonanga naza velu partout na la pena moi si a poil na botami bongo na koli bongo pe poil yango nde makambo sala ke na yeba na noki pona poil ta faire ma sobe nga la plus velu la poilue ezaki faire moto zaki belé mais faut y aller lo moko et attirer pe batio na podium mutu to azotala yo ba fait so honorable zakay ba baso ba yebi ma solo o poili donc ça dit o yebani malamo po y aller lo mo bezo quoi indice et là batu baza ba bassin et là batu baza bassin na sala ke ba yeba ba BBC automatique systématique et là ba manke mususu mukie na sala ke to yeba ye donc ngape na ya na poil na naza ours ngande ours naza likaku ngande makambu siko na kikusi na likaku eza jalousie ndezo sala po lo babongo ngana ke na fui d'ici no mo ke na na famille office yo azala ngoti a vrai dit to so pena clair na na famille o ye azala ngoti yo banda ba mobulu no nga gel kutu innocent mama solo si réellement na zemu kala na yo à l'époque ngana so na ba vena so sommet Patrick Mbuta yo ngana ke zamu kala no à l'époque to bete masola vérité to ngana masola na oka moko na bino na tshakufela mobile mo
kuneza nani yango akufela mobile na Afrique du Sud bon bayebi okufela na mobile na Afrique du Sud linka to beta masolo nyonso obimina tel jour oyo Chetemba asalisa elo na comprendre te moi lisomo boke mututela akufela mobile likoto yo sidebi ba vérité nyonso ucha Afrique du Sud ba vérité mambo ebele jour oyo ngai nakenda makomba vena so Chetemba po nga na sola na ba venyo so na sola tina ba vena so ba Chetemba ba kayembe déjà à l'époque comprendre to ye na mona fille moko a présenter liboso a benga batu nga na champagne overdose déjà ba benge abima soki number 1 na zo trophée na ya ba matia likolo yo ye na masala nga bibish lelo to sola kitoko aza pe chroniqueuse na Afrique ici ya kotane ba bêtise ba buzo bati bibish mbomono de gros bisous place Ozali quoi to ibango ba ya ba sala ba mokamla bango na mona fille mona ti ba sari na ye habeta masolo wana déjà atinde la trezege muchi ba message trezege nga sko na ya na jonanga uti o frappe fort ay bisinga oh fille na atinde la nga ba message na Facebook ah OK c'est bon na longa na comprendre que abanane ba mama otante batu banda kala biso to sisi to kuloko to komele na Chetemba photo la peka na Chetemba wana po eza likolo hotel munene vena so sala to ye to la lipe batu tu bakenda mwana mwasi atikala ye mona se oyebi mwana mwasi so bajotu bakati yote siko bayena ba mère na bango pale siko na minute na ba occuper yote ba boule ba mère si événement si tout le monde a démarré que na mwasi na ye yo siko tikala yolela na se batutu bakenda over na se oze la taxi à tongo siko tozeke muchi na pi boule moi je fais po ngai na direction na ko si mi beko tozeka ko kita ki patron zo lo belange loti akiti na se akelukela McDonald abi oh abenga téléphone bana pe na tozeke muchi na pe na bien Otazeke much c'est mon ex nanga. Ngana ya abenga chérie McDonald ezate tout ça bobo na katala ngam na sombo tableau na station. Ana c'est OK no problem na tala na se. Abisanga tala na fenêtre na se. Potezeke to zosane dio moko. Ye adversaire na ye. Komeka kutute. Na tala na se abisanga ya kotala fille wana za ye moko na kita pa na fenêtre be mwana mwasi ye moko. Tozeke mata. Wana fini ni yango fifisi wa batika ye moko obike ngala zala mukala na ye na tikala ko tambola na ye na Afrique du Sud te na tikala ko solola na ye bonjour na Afrique du Sud te na mona ete na mona ka une fois makamba vena so ka imbe Chetemba mutu na solisa bibi shimbomo wanga na banda déjà mama ko frapper ba vena nga ba bichi ba vena nga atoto ni siko to bito bengata vena biso oh nani oh Koko Micho Tambo alors que j'ai na fille on a bazalati na tambola na ba Laura Sungu bana Micho Tambo na Cape Town te na Jobu akoma Mikolo za Cape Town ya la Cape Jobu ayebi ba camarade nanga ayebi entourage nanga ayebi ke na tambola na Laura Sungu mutam fille memanga papa wemba avant 3 jours papa wemba a voyager ba Laura Sungu ba masa nanga ba non on a déjà na pelera déjà na ba tunanga na Yoville na Kanga na Ranberg na Kanga na zakana ba oh venanga mukusi oh ba Benolondo mwana mama o papa chéri abwaka papa chéri abwaka nazana ba Benolondo siko Erwana na keno wap Erwana ba joli kipunga na moneli yo wap na frappaka déjà na kotaka kin malebo na lukaka te o jomo ko soki asie simba kate jomo so na bimisi jofo mokile ninga na ke abimisi lo kasika abimisi siko bango ba krecha papa mwana nga lelo ana bar na ye ya ye moko na ndenga ba Afrique du Sud c'est un jeune obuna na kwena ye ka papa mwana nga ona botindele audio bo senga ye asela bino video alobake grâce te mazo ya Afrique du Sud tokos yepe inonsa ebine maramute asala video muto yo finga siko me senga ke video poani tango senga ke video c'est comme une importance na ye video chiribo Ije Cheribo. Donc c'est comme une importance na ye. Nga négligent mutu te mutu asomela ngata lipa. Non sepelate muta finga ye. To bandi camaraderie to kuta na ndaka Gloria. Nga na yaka na sac na ngai Dieu me voit. Nga na foutela bona Gloria ba transport. Nga na contribuer to lamba. Gloria zo nga mama. So na zawana abimisa mbongo te. Je pesa na mbongo boy. Chose mama na yakite ko samuka. Ko sa mama te ezaki bongo. Oza mama. Tchana boy. Na bibi na mbongo te mwana oyo sala boy tout ça. O comprendre? Ezaki na ndenge wana. Yakana vanda kutusa boy bata riche batakenga ibobe na kena Gloria kanga ba porte tout azaki yemo na katanda na yana fenêtre beta porte fungola to solo là qu'est-ce qui se passe jalisho to zako beta na solo ndenge pe fifi si wazaki ke na yena déposer sac na beta Gloria afungoli azupe mbongo fifi mbongo nanga non c'est lo mobo camaraderie ngana ndaka fifi na funga sac fifi na zambongo te na bito ebani mitema te ngana ndaka fifi na fungola sac na yo za ser na pa na mbongo ebele ngana za na ser na mbongo ebele na ba yaya baza makambu na France Sifoka bakarat.
naza France naza na Francine Luko qui mère de mère ba bien ke muzamba ba mama na Captain asala maman na restaurant bando ke lia kuna sœur na aza courageuse na le commandant Jo Luko qui na pasteur aîné de la famille Guy Luko qui est-ce que mutaza na famille bongo akoza mukala mutu ngana na bino pa Aristote pas simba mbongo Aristote simba mbongo petit na flyji akoko bando katela nga ba chroniqueuse tout bazana kina ba complexé Bogar mignon garçon Ferraro del Canto donc ça dit Bogar ba garçon yeso bien bando akatela nga ba tokata muta ba pantalon mike wana abeta ba slim akoma no katela nga batu banda le loti lobby ça dit ngai neng éclairci monde que nazala jamais mukala fifi azo luka succès na kombo na nga o na ko pesa sous chance te o pesa chance tendeni ya botolo pe jot ngai oko sa délire na Roger mais fongola porter boko chaka pourquoi boko sa ba bêtise musika yo kasi jongo ebite ke yo sa mutakala leta yo kasi eloko be exposaka kwango totala ke kwango ezebele la marché kwango ba fongola makasa ezaka nini échantillon mututu oya au simba mututu pa ko simba nga talibo et mais c'est comment kitoko on se pesa neza bien te papa ko fungola wana te simba ka échantillon ça dit noko ayebi ke nga na za na business na nga na zo sala kermesse na nga il faut na za na base nga il faut boy soki yo yela soki yo komitika pa mobali yeb sa noko ngo faza PD pa boya jali show c'est la bonne idée noko ngo pas za PD te tant yo komitika noko ngo pa linga ko lia bino so bo vani ne ki il faut pitala ke alia pe kingandi o comprendre bo za 2 3 4 5 6 bino tout bolia ka libanda bino tout be chantion ai asi aya na nani liboso ya porter fungol porter koti o moni ngale lota bango tout be chantion bo libanda bo suka na stop bo libanda bo suka wana mutu mo to beta porter koti sikato moni muta koti o moninga na bana masolo ke Roger lobaki Roger salibo Roger peut parler le loti dimanche abetele o mensonge wa mo muketo mukolo pourquoi faut son que la conscience pourquoi Roger lobaki faut na dédommager faut na sala pour la Niger nga zo bimaka na ndaku te oza moi si pas d'interrogation ndetinga mutako ko sangate o comprendre ngai ata leona bimi na ndaka Roger na sali déjà histoire o ezati na kata film na na moment boy na ya na epata na kanga masolo na fanda na pale soki ngamo na bina za libanda ngasi ko na lingine na za libanda po vite o kende to ta lobby kuna dans ezal décision nga na ebi ke na moment boy na kanga masolo na vandi na kwa na nga Roger ngando c'est ça la émission lo ba la fille mo tu es fidèle Zela jali show au beti pe masolo héritier salela ngai vidéo émission abi elle est fidèle je sais que ba tout batanta quand même elle est fidèle au moni place ça ala la ponge bi ke wana soldat jali show tel me bokata jali show émission ezo sonner vraiment te o lo ba trop bah oui faut olinga pe héritier mingi banzembo héritier linga ngo mingi no o na linga pa push le lingite poani kolinga moto nzoke zala kaboye Babo ya yonzo kesua kaboye Papouche yana bisu sur la déception nzo keza mais oui yana bisu mona ki ba bisu wana vraiment résonance mba be miana na comprendre que mobali na ngande ngamo siko na commissaire na standing wana ya batutu balanda ye ndebelo na kwa na junior mundele nza komba ya forme aza kin vena nga junior mundele na bwaka to azana kishasa osala combien de jours ola la bien te romoni publication ngana za jail shongande makam ngamuta ko lobala ngake ko lobisa su kofite na olala te manga muto profela na yo ba pese bisou va même tamboli partout yo la li à l'aise eloko moto shokanga omoni vina nga tuna Karine nga pena tuna Karine mokonzi eloko moto telekelanga bato za balo pango ba yebi ki e gel show ndenge ni na traita ka Roger ti nani o aloba nani Mike lo kambala bake so ba tele no bazakala devant moi soko koloba te il me respecte na tana na respecta ka na tana ye so la respecter te ke na moni yo image sel ba image ke ibo na ba komba batu ba baza konda te pardon émission ya ba costo ba Landa ba Sir Pauline Lumumba ba Zolanda ba Luiso Mbata boutique second hand aussi Jimmy Bella ou très fort vraiment za na mbongo belé Jimmy Bella ou aussi vraiment ba Del Jogo ba good danger yo zo journaliste moko boy mi panzi ya kokonda bongo neti mbwa ba ole sa bien te na ndako maintenant to beta masolo na mona ba vidéo voilà na ko kape o sa eloko mususu o mukilengelo beke palpite yango sale loko na ko kepe na biwa pasta na kangi photo ndenge ba baza ba konjo ya photo flash biso ce que to la saketo a mikolo to na maîtrise à vie na ko kampe photo la pasta na ba bien ta la komi kuna so na longoli wana ko kepe bon na zonga taje ba za verambo ba ba nga vert tango pe mo zo raisonner ba komi pe moi bombo
L'autre, baloba vertige. N'a ça baisse mon avis na biso héritier Watanabe. Baloba baisse. Ce qu'on a ça la vidéo na vie na junior mundele nzambe à forme baloba palpite. Ce qu'on pona l'accent que ngana za grande fille. Ngana osala makambo ngana lingina za lobby munene. Na ko sala elo côté. Comme buzz. Na ko sala émission ya muto yo alobaki mamna vidéo masteranga. Na ke a conseiller na yoki. Que ko sala boete nde na vani na garder silence batu base la film Tozo cité, est-ce que nous au Fibi pasteur wanate? Même pas. Ken piano. Ngana za mutakala leta. Si c'est nano pasteur wanate. Ngana za ka mutakala leta te. Ngana za déjà maîtresse banda ba free d'ici na yebi ko kwala. Donc ndela yebi ko kwala na yebi peke muta na ko liambon sampe na muta simba talibé nanga. Voilà, merci beaucoup. Alors, oza question à suka tozo kende. Tomoni conflit et côté libino. Ba journaliste ya Léopard petit nanga wata wata yewana yesoko moni Roger Ngandu toyebi ke conflit koti entre bino na kati ya Léopard wana eza yo Karine Mokonzi Cynthia Kapashi na Maniki de John tomoni Maniki de John azo sosola bino na ba niveau moko grave. Alors bino chez Licho ndengo zokanga mana Karine Mokonzi yo il faut bazong so afre décide ba objectif est là Kinshasa ya film et simbité ya libala pe mbutu na bité bozo wela nini au juste pour te il paraît kaka ba prêtre na bino boboa kaka ba prêtre na bino kaka boboa kaka wana il paraît bangonde bazo panza lelo Léopard. Maniki abi ke ndena kangami na Karine mamnange simbité. Maniki aya awa za sernanga ayebi o to solo yemo kutaloba déjà une émission ke bat bajija kona musika tu une fille bien. Hier ya to solo na maiki na téléphone. Abisinga na fingo te na pesa conseil. Na émission ngo yango ngana zo ebisa. Tant on a qu'un de 1 abi film simbité pour information maniki film eza aussi mamakasi. Na linko sa eloko eza précédé loko na no se batu na lingite lo mo za théâtre. On a déjà ekeno mabe de pona libala Roger lingangai ata ba 1 mois na lingaka ete yango nde mobali amona ke fio aza difficile na yebi ke place azali ayeba ke na soldat donc soto boyani na ye aoza mobali mususu mais ye moko international a comprendre ke asala ba suivi ebele si j'étais faible to kutane petit na ba boîte ke aye mo 100 mois si to yokani teke to kutana ngape na ina master nga to ye 2 filles absinga tu es avec moi absolument se pas boire na suka on va partir na ebisi non je dois rentrer à la maison à mon ce que ba niveau na tout à mon que moi je suis international naza Roger Ngandu mais la fille abona kenena ye chez moi yango ce que ça la que force mobile vandi ata boko senga makambo ebike la fille oyo azana exemple chroniqueuse mais na bunda pona zoye tia koma na tatami ça dit ata place azaye ba kende na tike na ndako atake na tia koma na nini na tatami elaxini ebi tatami te e ba bambo pena ba kato forme explique biso ka tatami eza non tozo ça l'émission eza premier jour ya redécouvrir masolo nde bozo benga ngo tatami mais kana ko expliquer biso on fait nga pasteur Hollande nga ba émission nga za tellement tatami eza bêtise makambo tatami eza bêtise comprendre faut pas comprendre ayebi ke j'ai le show ba ko benga ta 10 milliards de personnes au sa ngote a ozela Roger Samuluba de 1 de 2 aza muto aza makambo donc une fois sali bêtise a ko pressentir pe na musika poto ka wana ndenga bien ce qui un jour to zalate et senga na sa pona sa bêtise fona zali banda ndaka Roger wana ozana facilité yo linga jo musu sur sa bêtise mais tant que na kati ndako oyo eza duponga ba ndaka muluba mama bango ya ka ba oncle moni to bandi mission oncle mtakoti abenga na sala 5 2 minutes solo là donc oncle aya na ko sa bêtise te na zonga na mbeto on alali e ko beta pe bêtise soit ngamo pe na ko lekana donc je sais na yebi ke bato balinganga na bato ba osenga musubo ya Roger musu limbisi aza mobile no musu sala bo na nyoso wana batutu moi je parle de problème avec Roger Ngandu toza très bien ce qui to kabona pona ba makambo musu se mike o yesala te na ole kana tele te na loba bon mona ka suppose que non lelo na komi mutu ya Kingandi parce que la vie continue ce qui peut tozala eza continuité ndingo yena ndako kutinga je dormais dans la mkina yambio donc c'est ça relation na Cynthia Kapashi boza toujours normal Cynthia ouais général toza normal
Oza sûr? Bah oui. Oza sûr? Normal. Pourquoi? Oza sûr? Na Cynthia boa normal. Ya bisio toza relation mabe? Non, na soli na ete nga tuni. Lelo to ale combien? Lelo le 11. To sala émission le 11 bana poto. Na tuni soki na Cynthia kapashi baza normal. Alobi bazante ngana yebi na ngate. Oh, je sais que Karine Mokondi, ma copine, la baronne, hein, fille, elle a choisi ma tata soli carré quoi, à PCK. Moni, depuis na bande émission na boyo tenga komba ve nanga choisi ma tata. Osomona siko ke koswana na bino, na tunika question muke. Na zelaki yo vraiment yo moko boka libanga. Choisi ma tata panzi bino boy poani. Ve choisi panzi biso te panzi biso ndeni. Mbongo choisi ma tata et kaboli bino boy pona toke desko na ndenga vérité. Mbongo ndeti nini o panzi biso parce que ngai na zoka mbongo pas ve choisi na tana so na fe na Jimmy Belao. Ve Jimmy na za piaka. Ve Jimmy abisanga na bengi choisi que l'on s'en pas fait choisir. Ve choisir l'argent. Kasi ve Jimmy a comme ba binot. Kotinda bino et comme siko ya jalousie. Que choisir pesa ki o rolekanga. Yango siko choisi ma tata. Soki toke bien aza la base ya roboma léopard. Bozalaki force moko boyeme mbongo ya choisi ma tata ezo panza bino. De nature je suis pas jalouse. Na jalouse te, na sûre de moi. Même si na Karine, na que Karine Mokondi, aza Karine Mokondi la baronne. Voilà. Moi je suis Jaël Chaud na kwenanga. So na zangi lundi, ezate ke na zanga pe jeudi. Jeudi na zo na rassure nanga. Na yo ke la muninga jalousie, na yo ke la muninga motema mabete. Ça dit ve choisir akope sa Karine lelo car nga ve choisir kabelinga 500. 500 kabelinga ekoki nanga. Car ba pesi Karine ekoki na Karine. Na ko lekate na stima la benga je vais choisir. Pourquoi pesi Karine car kasi les solo carte, les solo carte. Yangwana ndeti, yangwana makambo. Tozo rouler. Chez nous, il y a pas match donc rien à dire. Biso tozaka vroom toleka. Nde mikolo yo, babi avant filmer bima, bon mon agel shona borna e mususu deuxième bord yasika. Ça dit blaze olonga ndira tozong ça bena eloko mo classe ke toleka na Karine to talana. Feu rouge, totumba wo. Voilà, merci. Merci Papi Kelly, Rifin Kisombe, Tokomi, vraiment Nasuka, merci Angèle Moussoeli Makizembe, Koko Arafat, Patcho Refi Mwana Moutegeta, Naebi que pour s'abonner toujours na banka et que ça la bisope bien. Merci l'international Roger Ngandou, Balobi Agence, le Millennium. Et ça la batu mususu bayaki na bango ka batindi bango piège. Kende kuna pesa passeport. Pour te créer, te penser, agence ça va te marcher bien. Bon baby c'est une idéologie. Idéologie batu ba visa awa. Ngamoko na uti voyage na su visa awa. Yo okonda na yo. Eli chombe. Soit moi na popia journaliste. Et ça passe à trop. J'ai les choses to suksi awa, mais ils ont ndeko na biso moko mwasi abimi. Rose Radjabou aye apesi défi pour yo pe ero yaka pesa pe défi pa batu bimisi idéologie ya émission na kati ya piscine po ndenge boza boye alobi ba finyo so akuti na internet ba makwanza donc banzoto na bino donc eza salité tout ça oza siro ko kose okoka pena défi wana ya pesa sina siko na piscine bachango tina je la bouche tina la bouche autorisée talate ya esala yo lelo nga sina sala ngona Congo Promo TV na suka na piscine mayo apamba et pas vena biso nani oh jela otokenda njela ba Congo na site wana atwani ngonda total respect pas vena biso babi tozaka na bakonzi kwa vena biso atwani ngonda tokenda kuna site na sukola na mayo ya pamba okindenge richa embate bango ya kala biso ya sika awa makambo ebandisiko ya sika kaleza la te ngasi na siko na piscine Karine sa siko na piscine ya bandi yango siko bon Karine na siko na piscine asiko na piscine na nzoto ya Karine asiko na piscine yo mona nzoto mabe asiko na piscine na nzoto bien rien wana bena na boyi yango bolakisa nga image Karine asiko la na piscine na senga yo oyamba Karine Mokondi na ndaku avaye na bosiso tele réalité
bosisi na ndaku qu'est-ce que piscine akata forme asukola o mona ke ala nzoto na ya bien Rose comme na tanti na ngoye nani na ndeko na biso moi ça Rose Rajabu Rose Rajabu oza la bienvenue na internet biso to yambio na motema moko donc banda ngo bongo yango nde sala biso quoi okati forme kito makasi donc zala na ndengo zali ko banga no mutute okuti batutu internet ngo zala na ngo kaka boye ngala pesio ba bambote belé ba fleur mais bi quelqu'un jour na benga affecto kuta na meto kuta na été donc koti masolo ngo chose ate voilà na suki wana na bite na otikelo bamboteti toyebi ke ya wili musheni tolongoli na masola film tokomi na pasteur na biso oyo kombo ezotanga mate bozala sort au nom de wana tokende kaka babima kaka bapalanga na place bakende napesi merci na Louison Ombata de Paris Youssou Pourada Venanga Jimmy Belaou balobi Djobu contrôlé par Jimmy Belaou. Bon séjour au pays. Poisson de Djobu. Kaska sereka balobi nakacha kinyawa. Bazua kaska sereka poison. Tozo enjoy na nakacha kina bozua pe hôtel du fleuve des gars. Petit nanga Moses nakacha Djobu yoyebi. C'est na biso jene pas awat village Molokai. Bazawa na bité na tikelo miko ya mo bambote kaka problème te yokino nga kenanga bambote belé bobi émission eleki to makasi ce qui est dérangé batu mususu ezara juste na lo ba vérité po na moni niveau to ke na mensonge ezo beta moi trop quoi elinge dominer vérité na faut beta masola solo tant yo mo conscience ne sala ke diso no beta za mensonge tant vandi faut mi yo ka soni quoi o gel chaud ngala tshaba preuve tout chez biso na la kisa défi o pa monique chez bango za danger à la kisa chez biso ken piana zala o monique chez bango pesa bango à la kisa bo la kisa te jusque la mukala nga mukala ayi bambote belé na batutu balinganga bo bien na bana na ma copine privée Karine Mokondi la baronne babi to bien que photo mélanger pour y pena privé de Kati quoi on a choisi Matata le patron ya Willy Mouchen le code mondial voilà ça patron na moko ya Willy Mouchen le code mondial bozo lo bebele ya banda masola film déjà ça dit so passe taillé ayo baxela bisoka o ya muke zalaki mais il y a toujours le producteur parce que a sali trop du début tito comme la 4 donc azala biso petit na suka quoi ya Willy Mouchen le patron bobi le code zalaka moko le code mondial 00243 ya Willy Mouchen babi ngala kota kuna ça oh ce qui boye jamais la fait qui ba champagne overdose ma sœur chérie bobi que mais le linge ça se lave en famille. Tout ça déjà normal donc là toujours petit nayo faut na lobara poche zate quoi ba Niclette Makese ba Falon Mumbungu ba Venanga Junior Mundele Nzambe forme to za na kata kini kini kana makasi ba maweli sabole kabiso sito leka ki sito silisa ki kwa move ba bi Junior Mundele nzakomba na bango nyaso ya forme na boseni nani mama Guillaume Mukonza Grenoble mauvais Guillaume Mukonza Grenoble ba mbote belé. Donc, nani susoyo Trezege Mouchi, Trezege Mouzala, de midi, Kiki de Paris au Bamba de Cape Town, François Lukoki, Batafoui d'ici, Teka Masikini, Batutu Obolinganga, Babi Tchouke, Velara Tchouke, là, deux fois quoi. Bye bye. Produit pour la Kosilisa, Nduta, tampon, bouton, chine de cheveux, et qui na 5 000 et 10 000 francs. Ondeko, Oyoka Kalisusu sonite na Nduta, Kozala na Nduta tombende, eza kozala vraiment salité. Obésité eza maladie. Tala nenge okoma pema, libumuloko la mwasi ya zemi. Produit naturel ezali, et Kosilisa ope constipation. Yo kangama kaka na ba mèche, perruque, chapeau. Produit naturel ezali, et kokolisa yo suki. Olela ba poil, olela favori, c'est possible. Beauté à moi si, ezalaka na suki, na perruque te. Yo mutu mine toboka, kali dantere nyokola yo, munoko solo, nzoto solo. Produit naturel ezali. Tozali pena, anti-tabac, anti-alcool, pe anti-bangi. Di nouveau, élargissant pour homme, longueur XX. Vimbisa pour femme, Yamado, Tozali, Tilolo, Kalemi, Goma, Kisangani, Abidjan, Kinshasa, Bengabisola 089 86 27 692 081 99 91
102 na Brazzaville benga biso na 05